Donc donc tiango kaka donc tout do ya liduso ya libolo ya mwasi bakopanza no ye te ke opanza soki te bon mokie kaka mo ndenge atie kaka mokie mpo amema na soso poso awiliki te mpo ayoka pasi aza donc mokie kaka donc papa ntongo okotya likata na yo ekota na libolo maboko na yo oyo esimbi mire cadence donc cadence wana ezwi déjà élan kende bosibasiba ngai nayebi te kosibaka ye ntongo midi pokwa te mpo nayebi te bino bapapa ozalaka so 5 heures ebeti olingo bimoke mosala te bibishi bibishi nabetaka moko meyeba teke bibishi aza ya kolemba bibishi ayeba teke na kobaluka ndenge nini zemi eza nango bibon te balobi te mpe yo mama soki oza na zemi nde soki opatamaki kabo na mbetu kabo Toto mposa te mwasi aza matengami yo papa donc oya kaka awa ekekotela kaka awa donc na britel te donc malembe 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 ti okovexe. Bon, ouais, ouais, ba fanatique na ngai donc oyo nyonso bolinga net nzwao nalakaki bino nayesa bino na kozonga donc toyesa bino nalakaki bino na kozonga donc c'est que nakokisi yango donc promesse wana oyo naprometaki bino ekomi réalise donc nayebi ke bolelanga trop bolinganga mingi po nasala mwa mamo ya bien na kati na bino mais lelo émission na ngai eza kaka justement ya kolobela kaka bamama ya zemi donc lelo toyeli kaka bamama nde ya zemi na bapapa oyo bazalaka na basi na bazemi na ndako oyo bosibaka basi ya zemi na desordre mwasi na zemi osibe na desordre papa na oyo otala nga wana oyo olanda nga wana na mama wana donc ngai yo sikoyo nayeli bino Donc nayeli bino napesa bino mwa conseil mpo na bino nde donc bino vraiment mingi mingi ba mingi mingi ba papa kutu yango bazala mwa mwa eh, mwa ba ba, ba réserve na ba jeune te donc ba jeune bokomisa bokomisa libolo mosusu lokola cyber donc cyber bomesa koyembaka ye yango nyonso lelo nabeta nzembo na yango boye nakoti cyber lobi biso nabeta nzembo na yango nakoti cyber nayeli nde bino bino nde vraimen nde nayeli bino mpo nayesa bino ke mambo osalaka ezalaka mabe makasi donc eza mpe mabe mpo na biso basi ya zemi bazalaka interdit te ke soki mwasi aza ya zemi osiba ye te te meme na bopital baloba yango ke papa ye mwasi ozo akomi na zemi fo osanganaka na ye trop donc osibaka ye trop mpo ofongola ye cole Bobakisa mwa litoyi, mwa misu, mwa nini wana tututu wana balobelaka yango. Balobaka te ke soki obakisaka na fo osibaka mwasi na desordre te. Zema 1 mois, 2 mois, 3 mois, 4 mois, 5 mois, oui, 6 mois, 7 mois. Oui, moko kutu zemi ezalaka nango te, toyebaka te soki ekendaka na lola, soki mpe Nzambe alimusaka yango azwaka yango nango akende kopesa mayele, bon toyebaka. Apesa na vraiment ata biso mo bato mayele na biso wana vraiment ezalaka te. Donc papa faut koyebaka temps nini ya kosiba mwasi ya zemi. Donc ndenge nini okoki koyeba ndenge nini ya kosibela mwasi ya zemi. Mwasi ya zemi soki zemi eza un mois deux mois oui olala ye likolo okosiba ye oui eza problème te. Eza problème te. Donc okosibe vraiment na position nyonso oyo olingi ya kogumbama ya kopesa nsima ya kobalole soki ndenge nini tout okosala yango. Poza yango zema 1 mois, 2 mois, 3 mois, 4 mois, 5 mois. Donc osala vraiment. Mais attention, hein, basi nyonso baza na mabumu ndenge moko te. Basi nyonso mabumu na bango eza ndenge moko te. Moto mosusu omoni aza na zemi meme ya, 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 ya 7 mois, mais ondima te kaka na zemi. Donc libumu eza vraiment mokie, okosibe mpe kolalela ye. Ndenge nini ya kosibela mwasi na yo? Okoyeba. Donc mwasi mosusu omona aza libumu monene, omona position te, keba oyo olalele boye, omona abeti kano, pouf, apanzani. Oyeba te epasuki ndenge nini, mpo olalelaki na desordre. Mwasi ya libumu monene basibaki na desordre te. Mwasi ya zema monene basibaki ya olala te. Golgotha etala Nzambe. Po Nzambe apekisa na ye bino te bosala madanse. Donc faut oyeba ndenge nini osalela yango. Mwasi ya zemi basibaka ye, yo papa ntongo likata na yo deja etelemi. Mwasi ya zemi balelaka te. Mwasi ya zemi moto soki olingi osiba mwasi ya zemi, faut kozwaka maboko na yo mibale oyo osi po soki okozala na mbeto nayebi te po mibali mingi kima balinga na bango mbeto te soki kaka etelemele na salon maboko po ozosango na salon oyo beto to porte kokoko kosambwa eh. Nayebi te soki okima ndenge nini. Donc faut oyeba ke sentiment qui porte soif qui porte. Soif ekoyela no meme na kiti, meme na etoko, meme na ciment. Donc okotaka na chambre boye, sentiment eyeli, olie kozala mwasi amata mbeto trop tard, ogumbi ye kaka mbala moko mpo ayebima. Donc bongo ti mpo ye aza na zemi, fo oyeba ndenge nyonso ya nango. Donc papa, soki olingi osiba mwasi azemi aza monene, donc ntongo mama aza ya kolala, fo kozwaka maboko na mibale. Donc libumu nde eza boye, donc mata libumu papa eza boye, donc fo kozwa maboko no lekisa opena bakatikati awa. Donc ekiti vraiment, fo na okata eza fufu, fo na otomona oke na monoko. Donc lokola likata mobali ebunga jamais liduso libula mwasi, malgré tozala biso na biloko mosusu etengama nango, yo bulu lokola ekota tout droit, mais ekenda na kotengama, mais ezala nango problème te. Donc tiango kaka, donc tout droit ya liduso libola mwasi. Donc opanza no ete ke opanza te, bon, mokie kaka mo ndenge atie kaka mokie, po mema na soso poso wiliki te, mpo ayoka pasi aza. Donc mokie kaka. Donc po ntongo okotya likata na oyo ekota na libolo, maboko na oyo esimbi mire. Donc to maboko ngo soki mpe esimba mbeto, soki mpe esimba nini wana, nayebi te, po motu moto aza na ndako na ndenge na motu mosu alala na etoko, motu mosu alalaka na canapé, motu mosu alalaka na éponge. Donc ntongo osimba boye nde oza na facilité ya kosiba mama, donc ya kosiba mama mpo libumu na eza monene. Nalobi te ke o napekisi te, topekisi te, mpo ezalaka conseil même na bahôpital, même na bamama oyo balandisaka basi azemi traitement, balobaka yango ke kosiba mwasi esalaka be ntango ake ebota moye libolo wana efunga, mpo eza yango élastique, wi, ebendanaka nango, ezongaka, mais fo ezala mwa cadence. Donc cadence wana ezwi déjà élan, kende boosibasiba. Ngai nayebi te kosibaka ye ntongo, midi, pokwa te, mpo nayebi te bino bapapa ozalaka so 5 heures ebeti, olingo bimoke mosala te, bibishi bibishi nabetaka moko, me bateke bibishi aza ya kolemba, bibishi ayeba teke na kobaluka ndenge nini. Zemi eza nango bibon te, balobi te mpe yo mama soki oza na zemi nde soki opatamaki kaka boye na mbetu kaka boye te, yango te. Mo soki otengami boye, soki olali noka ya kotengama boye, libumu ya nango mopanzi mwana kotutana te, avima te, libumu ekekita nango vraiment. Soki otala na zemi, ta libumu nene, so olali bosana mpenaka libumu awa nyonso ezalaki ndenge moko, mais awa ekomi plat, ekiti ye mopanzi moko. Donc ntongo obaluka na boye, papa okota ne awa, akota ne place mosusu te. Donc yo konyoka mona te kaka mokie mokie. Donc ntongo obalola kaka mokie mokie, nayebi bino biso mama, surtout basa minene, ezalaka te zemi fatigue e na kolemba e nini te. Nga nde bomonanga boye, nga mona moto na te ya bino nanu soki nazwi zemi. Donc nayesa bino ke bosibanga, soki bino ke bosibanga mwasi azemi, ondima te, ondima te, mpona obata nde kaka libumu, mpo mwana ozwa choc te, mais ozala mpe choc te. Po alobi te kasi mwasi aza azemi nde ozwa choc te. Mwana kuta kobotama lelo, ebeti motu na nsima, ozwa choc te. Donc choc ezalaka te, kopasaka mpe te ke oso papa azosiba olikata papa ekota na matrice te, ndenge eketuta matrice bongo ekotuta mwana te, ekotuta mwana te, mpo Nzambe aza na ndenge na ye salelo. Donc mwana azalaka na mwa poche na ye moko boye, donc poche wana mpo tuta ngo eza pasi, mpo akangami pembeni pene ya poche ne wana. Donc yo tuna oka yango wana ndeka nde ya kosiba papa, kogumbaka mama boye te ke aza ya libumu, osimbisake bamesa oyo te, simba mesa oyo te, simba kiti te. Kosiba mwasi azemi ezalaka na deux positions, ezalaka na trois te, yango trois wana nosala ngo ndenge. Donc kosiba mwasi azemi ezalaka na deux positions. Okosibela mwasi azemi, mwasi azemi basibaka yo panzi makolo mokie, olali, ozwi maboko, otie mopanzi wana na première position. Deuxième position, mwasi azemi osiba mwasi azemi fa tengama toto, mwasi azemi atengami, yo papa donc oya kaka awa, ekekotela kaka awa. Donc na britele te, donc malembe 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 ti okovexe. Mais sikoyo botuna nani, kosiba ya mwasi azemi na mwasi normal ezalaka ndenge moko te, ezalaka basentiment ndenge moko te. Moi mwasi akomi na zemi ya loka mwasi azongi vierge, donc mwasi oyo aza na zemi eloka mwasi moko azongi vierge, mpo eloko libolo na ekomi mokie, mwa lidusu wana ekomi mokie, mpo ebanda osala bamouvement makasi. Donc ekomi mpena mokie mpona ntango règle te, ya makila ebima te, donc amama sec. Donc sec yo kutu ntango mosusu baosibi oza foko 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 foko, mai etondi trop. Mais mwasi azemi soki baosiba ye azongaka vierge, mpo bamai nyonso ekangami. Donc lidusu wana ekomi mpena sec ya sec. Donc to baosiba ye, donc mobali mpo atika ezalaka mpasi. Boyebi mwasi aza azemi oyo ayebi secret nango, naoloba nayeba na bino, mundu nyonso aolandanga aza azemi. Donc mwasi azemi oyo ayebi deke so aza azemi basibaka ye. Ayebi nini ngai nalobela place wana? Point nini nakomi? Ayebi ke point esala ko bien. Olanda oseka, koseka te, mpona ntango mosusu oyebi yango bien te, osala yango likolo likolo. Ngai alingi nalakisa yango na mwasi na zemi akomaka vierge. Na mpo mobali ntango akotya likata na ye na libolo, donc amona ni cole ni mai nini te, donc akota mbala mo, donc omoka nde baodevierge. Ezalaka basentiment différent. D'ailleurs, ma sentiment différent te ndenge baolala nga boye, kopo libolo, libolo na nga eza mai so elikata ekoti kala ekangama te. Wana eza na mai te, eza na mai te, eza na mai te. D'ailleurs, na sec bolango eza zemi, malgré toza kosokola na kokoso, asokola nde na kokoso, mais ezongaka vierge. Donc Nzambe ayebi ndenge nini azongisela yango na vierge to papa kotya likata na ye na lidusu ya libolo wana. Donc aza vraiment satisfait. Donc aloba mpinake te, nalali mwana 12 ans, eza yango mwana 12 ans te, yalaka mwasi na ye botine bana 5 na ndako, asalaka méthode ebele. Donc méthode ebele kaka, donc asalaka méthode babi te kaka mwasi azema sokola te, asokolaka soki na boye koka te na ebonga.